Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Nani, tuna ngani, Chiba, oyebi ko déconner moko, oyebi ke oyebi ke nayoki na Fally mawa, eh? Oyebi ke franchement mutu mosusu akosala likambo wana mais yo te. Ya solo eh? Donc mwana wana afinga Nana, afinga mwasi ya Fally, afinga Fally, afinga na nga. Ale yo sikoyo ndenge oza wana Chiba, Chiba tuna nga nini? Bosana nga vie na yo mobimba, omoni nga bosana, omoni mwana wana kaka nde nalala na rage neti lelo. Nga mimi nde nalala na rage neti lelo. Chiba yo c'est parvenu ko snapper na mwana wana, opesi ye mpe bisous susu. Oyebi koza ndoki ya Chiba. Oyebi koza na oyoko te, na oyoko makambo nini na oyoka o Chiba. Na oyoko te mpo naza ba image oyo baototindela ngai. Eza kindoki merci ma Chiba c'est na na logique. Merci yo moni opesa Fally yango wana. Merci pena oyo kopesa Fally yango wana. Eh, Chiba oyo ke mondo eza méchant eh. Ya solo oyo kolelisi na tongo. Merci pena omoni ya kopesa Fally yango wana Chiba. Moza motema mabe eh, oyebi. Oyebi koza motema mabe makasi. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Opesi yango héritier kutu bamisi babiro ya misa mono panze sango aza na sida aza na sida mais biro wana akufa héritier na sida na kondi kotambola omona do bino mpe bloke chiba bino mosusu bokufaka liboso ya chiba bayokaka ye donc bamekaka kointerpele bayoke mpe nanu bayoka so eza vraiment ah, likambo mosusu te to eza kaka likambo wana mponi mokili ekoma kaka fo moto akende bondela kaka bato moko bafuta mpe mbongo te eh, c'est du n'importe quoi yango mona so likambo ezali eh, basi bamesani ezalaka te omona donc omema moto ya lisumu na makasi do bino mpe ondimi mno kosumuka bobloke chiba bopema nzambe te pema chiba mpe apemaka bino te opesi yango héritier kutu bamisi babiro ya misa mono panze sango aza na sida aza na sida mais biro wana akufa héritier na sida na kondi kotambola omona do bino mpe bloke chiba bino mosusu bokufaka liboso ya chiba Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bonjour, bonsoir, la biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda leke Chubabi, oyo ezali chaîne YouTube nde ya makambo ya koloba nde makambo alobi awa YouTube nayesaki bino botikela ngai TV bozwa na bino parce que awa tumbu tumbu na konjaku na makambo ya somo ezali awa oyo babi na Tunisie na Brésil na Turquie bakotala biso lokola théâtre bakolanda biso lokola makambo na bino non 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 oyo eza rubrique na biso ba vérité deyebi ekokamwisa bino ekolengisa bino ndenge nini lelo papa Zaïre lelo aleki na ba vérité parce que likambo ya somo ye likambo ya grave ye likambo ya makasi ye vraiment lelo lelo oza na rubrique na biso wana moni le vénérable le grand maître euh, choisi matata nabosani te ya willi musheni etolomo nabosani te chichi chibola chibola ski babi si ya mulex aigle noir motema ana la patrona tokosala toujours mosala awa lelo toza na concert na ngai na confrère na ngai Yvette Kalombo na Jazz Kavulu lelo tokoningisa tokosala makambo fungola biso mpo ezala toujours dans le bon boni Yvette Kalombo ça va papa malongi lekechou Jazz Kavulu ça va Ça va très bien, euh, merci. Nakoya na émission, oh, c'est quoi vérité. Ma vérité, donc euh, déjà, euh, merci na puis merci na Yvette Kalombo. Mm. Na mani tosala émission kitoko lelo, donc euh, Eh. Eh, kasi toza ba possibilité mwa bozwi soki ezali mm. eh, donc nabeti boye eza na nyonso ya sika pantalon na ngai ya dolce gabana mm. ekatakata elamba na ngai niese na ngai uti poto tabita mm, ah. mayunga ayeli nga lacoste mefungama lokwa chemise donc yama mori quoi donc eh, nayaka kohonore congo liziba na bino ka ndenge ezalaka kaka Kaka nde ezala awa toyebi tolobelaka toujours ba verité tokosala mwa débat oyo eningisi internet toza mpe na deux débat oyo tokodébattre lelo makambo tokobanda na débat oyo eningisi internet omoni ba page nyonso batia yango likambo ya parti pris likambo ya moto ya moto kososa moto te oyo tomoni ba audio oyo epanzani tomoni michikeva kosilika tomoni kuna Regine Ilunga tomoni oyo Chibambalo tomoni basele yo na ba Chibambalo oyo esengi ke ecree mwa problème ecree mwa eningisi mwa makambo nakolinga nanu Avant tobanda lisolo, tolanda nanu image wana toyoka ndenge eningisi mokili. Eh eh, ba verite, ba verite. Chibambalo, Moukakin. Rien à dire quoi. Oyebi ke nayebi te fali mpe nakoma nzambe na confirme yango mpe fali aza nzambe donc kotinda bachiba na bapoto wana donc eza nini me bafalisi bachiba batinda bachiba na bapoto se par rapport ya baservice oyo basala mpe mpona fali wana bakemba donc bango ah te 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 niveau motema nga sikoyo motema nga makambo mimi afingi eza nango problème te nga motema esuki mpo Tshiba okoka koloba te Regine wana mwasi ya camarade na ye poso donc nasolisa mwasi ya camarade na nga te bo mwasi ya camarade na nga afinga ye makambo ya nga nini oyo nga nasolola na makambo Regine pembeni ya mosusu nabenda ye mato yo yebi ah mimi oyeka lobi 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 fali otuta to fali fali yebi Tshiba mpo bauti na mimi na fali to me suis. Bonjour bonjour bana membre nayebisi bino boye donc tshiba tshibambalo a deconne moko abungi rumba mwana na regine ilunga afinga nana afinga nga afinga fally donc tshiba lobi a snape na regine a snape na heritier a snape na celeo donc ba bandi biso neti ba chretien prez Tshiba kaka oyo prez alutaki oyo afutelaki billet po aya naye na na nini na poto awa donc s'il vous plait prez alobi boye eh boko benga ata batu nionso tout bokoyoka prez alobi boye mutu nionso tout oyo azalaka na ye alingi kutu koyoka donc tout le monde oyo aza na numero ya Tshiba faut bloquer ye donc alingi kutu komona ata mutu moko to azalaka na ye na Tshiba Message na yango wana nakomiseli bino mais ngai nde sikoyo nde nanu nabengi tshiba te nazo benge nde sikoyo po faut tshiba ayoka ngai bien donc nde eza wana tshiba lokola aluki grando amona mama na rando sikoyo po bato yango nayebi te so basala na bango ndenge nini donc message na bino nakomiseli bino deja yango wana donc moto nyonso ayebi kazala na numero ya tshiba na groupe awa il faut abloka yango donc bosolisaka su tshiba te wana message presse moto alobi donc Bokobenga pe Fego bokoyoka meme meme maloba oyo nayebisi bino yango pe Fego akoyebisa bino. Allo? Oui, allo. Oui, Tshiba Mimi, eh. Wana Tshiba? Ouais. Mimi Tshikeva. Oh, maman, ma présidente. Kobenga nga ma présidente te, kobenga nga ma présidente te, benga kizengi bozali ne wana ma présidente. Tuna nga nini? Tuna nga nini? Tshiba, oyebi ko deconner moko. Oyebi ke oyebi ke nayokeli na Fally mawa hein. Oyebi ke franchement mutu mususu akoki kosala likambo wana mais yo te. Ya solo hein. Donc mwana wana afinga Nana, afinga mwasi ya Fally, afinga Fally, afinga na nga. Alors yo sikoyo ndenge oza wana Tshiba, Tshiba tuna nga nini? Bosana nga vie na yo mobimba. Omoni nga? Bosana, omoni mwana wana kaka nde na nalala na rage neti lelo. Nga mimi nde nalala na rage ti lelo Tshiba yo se parvenu ko snapper na mwana wana opesi ye pe bisou susu eh, oyebi koza ndoki ya Tshiba oyebi koza na oyoko te na oyoko makambo na oyoka o Tshiba na oyoko te mpo naza ba image na ototindela ngai eza kindoki merci ma Tshiba c'est na na logique merci yo moni opesa fali yango wana merci pena oyo okopesa fali yango wana Eh Tshiba oyebi ke monde oyo eza mechant hein ya solo okomi kolelisi nga na tongo merci penda omoni ya kopesa Fally yango wana Tshiba moza motema mabe hein oyebi oyebi koza motema mabe makasi hein nga nayebi te so Fally asala bino nini hein bato mosusu bao galere kuna na kin va bato bavandi na kin kuna il fallait kutu ata baya na place na bino ya solo ya solo Tshiba hein franchement decevoir nga donc na place naza kotia nayebi te un jour soki okozwa so ata mbote na nga na vie na nga Ya solo hein. O decourager nga na vie donc nayebi te so ba fleur wana ba bilaso soki un jour bakoyaka su poto likolo nao. Ya solo hein. Franchement decevoir batu na niveau moko donc tango baotindela nga video na bi oh Tshiba ozwi pe mwana wana pe ofinga Nana Ketchup yo opesi mwana mwana wana bisou na mutu ah Tshiba oza ndoki hein oza penza ndoki ya solo oza penza mwana mabe moko oyebi nayokeli Fally pasi moko na motema nga ata afingi ngai Je m'en fous nga finga ne ngai problème eza te mais na bokola ye na lesa ye na latisa ye mais un jour kaka tokomonanaka na ye mais akofinga mwasi ya Fally te yo Tshiba oke ko permettre kozala na mwana wana afinga mwasi ya Fally Fally mutu amema yo na poto ah Tshiba mais non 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 franchement ezalaka te Ezalaka te tshiba ezalaka te. Nga naza esu mama na yo te nga pena bosana nga na vie na yo omoni nga nde ozala ozwi mwana na opesa bizu na mutu. Ah, mwana eloko te, mwana mwana wana aza eloko te, nayebi te soki osutukeli nini. Ba musicien kutu j'en ai rien à foutre. Ozala na héritier, ozala na Saint Léo, je m'en fous etali nga te mais mwana wana te. Ozo comprendre? Mwana wana te. Mwana wana kutu te. Eh, mwana wana finga nana ketchup eh? Mwana mwasi aza kolatisa bino, azolambela bino et tout. Lelo baoboya nde mpe no Fally eh? Oza na bandeko na ngai mpe na bandeko na ngai, mema bango na poto, mais atika famille na ye na poto mpo amema bino na poto. Ale merci oyo omoni ya kopesa Fally yango wana. Afinga mwasi ya Fally. Tshiba merci hein, mais problème eza te, 100 jours un jour tomonana kaka. Nga kopesaka nga su mbote te na vie na yo. Vie na mobimba sala kutu lokola oyebaka ngai te. Ozo comprendre? Vie na yo mobimba pena sala neti omoni place na tia mwana wana, place na tie yo sikoyo na minute oyo. Donc vie no mobimba sala neti oyebaka nga te. Oyebi ko obimisi nga mayi ya misu na ngai. Donc vie na yo mobimba ko Tshiba sala lokola oyeba nga te na vie na yo. En plus mokolo na komona kaka na Fally ko maman na nga kenda omona makambo na kosala yo. Ondima te ke eza ngai. Nayebisi yo kaka boye ebembe okufa nyama. Yo bamemi yo na poto, okomi poto, eloko nini zui oyo olinga bakabela yo? Luka kayuku, butu eza mobali. Tomona ba tomona ba fenchone bamema bato ba basankara. Yo mona basankara bazonga basala ba biloko wana. Quelle ingratitude! Eza ki motema mabe, eza kindoki, eza kindoki, kindoki. Voilà, tout kolanda image wana oyo lelo babi ke Tshibambalo Fally mutu amema ye na poto. Il y a des gens oyo babengi nga Leketchou, Tshibambalo banda ya poto Fally akipaka ye lisusu te. Fally atia ye mosika, eloko e causer problème eluki problème parce que amonaki ye video na Snap na Celeo, mais le plus grave eloko nde bomoni wana apesi nani bise Regine Ilunga oyo eningisi oyo mama présidente asiliki. Nayebi te toloba nano likambo yango nano Yvette, nayebi te nako ekobanda to jazz abanda, nayebi nano te. Tu sais, avant de commencer, je veux dire merci à mon vieux René Mabiri Mabiri 26 en forme. Je veux dire merci à Campotel, Balemba biso te tango pour tato nini, bayamba biso kaka Joyce Azana pour yamba batu donc nyonso kitoko toza na salle à sport, toza na piscine eza na nsima wana oko okozwa mpe piscine bato bamona bato balingaka kose défouler, ko se défouler même pas ko Se ba détendre, sport pe hein. Hein. Eza faire partir après la sport et tout, donc Joyce Abe aza wana koyamba bino kitoko. Donc merci beaucoup à Campo Hotel. Neti makambo outi oloba, naza ni pour ni contre. Bato bayebi ke Yvette Kalombo azalaka moto ya motu te, donc ata moto azalaka na nga so asali mabe na koloba na ye ke osali mabe, ko mpe nga mpe to nasala mabe, bato na nga mpe bayebisaka nga non, Yvette osali mabe. Neti likambo ya Tshiba na Fally na Mimi Tshikeva na Regine Ilunga na Sele yo na Seleo, likambo wana naza contre, naza mpe pour. Na moto ayebi na ye likambo nde eza te, akopesa mpena Tshiba faute, Tshiba na faute makasi. Moto amemi yo na poto, asungi yo, parce que Congo déjà toza pays sous-développé. Moko wana nakende clinique Bondeko, natangi nkombo, nakende clinique Bondeko, nakuti moto azokufa mpona 12 000 francs. Nanu nake kutu te, namoni garçon mo bayene batuti ye na moto. Donc ntango naokoma boye, bayebisanga motu moko awuti okufa wa likolo ya 12 000 francs. Naoki pasi, motu moko aye na moto, makili ezobima, perdre connaissance, babi osimbi te fo mbongo. Nabi mbongo combien botika moto akufa? Nazwi mbongo, napesi, napeseli garçon wana, akoti, basali ye. Esalanga mpasi, babi ah, pays sous développé, comment moto akoya na à l'agonie, bakee koloba ndenge fo apesa donc mbongo, affiche to apesa mbongo mpo akota. Donc moto oyo amemi yo na poto, asungi yo, moto oyo amemi yo na poto, asaleli yo da un pas un plus déjà, parce que so ozalaki mpe kaka na bakino, otelengana telengana mpe kaka, donc olinga ozala na moins de valeur par rapport pa poto opesaka moto valeur. Ata oyo nano eloko te, toyoka na jean na t-shirt, yo moko na kini ntango oyaka Asia na mona poto na biso ya, donc ata oyo nano eloko te, baoyamboka. Donc poto opesaka moto valeur. Je suis contre quoi? Régine Ilunga aza mwasi ya ami intime ya Tshiba, eloko peut-être bato baoyeba te. Tu vois, Régine aza mwasi ya meilleur ami ya Tshiba, meilleur ami ya Tshiba, baotambola, meilleur ami na ye ayebisi yaka toke kozwa mwasi na nga, akoboya kaka parce que Fally amema ye na poto, parce que esika aza héritier ozala kuna, nani ozala sele oza peut-être mpe ayeba ye te ke akokutana na bato nyonso wana. Na video otala bien, Tshiba azalaki libanda. Akotaki na kati te. Donc pour dire que peut-être evitaki ntango ayoki ke eza ke euh, héritier moto aza wana éviter peut-être kokota mpo ayebi ke okoki koluka problème nyonso eluki yo. Mais peut-être na débat tokoluka kodévelopper makambo mosusu mais esilikeli ya Mimi namoni on dirait eza likambo mosusu na kati eza kaka likambo ya Régine te bapesa bise epa Chiba te parce que Chiba deya basalaka bavideo na Régine na fouye na snap, na snap ya Régine Ilunga nakuti na basnap mosusu mpe basala mpe déjà na Chiba. Pourquoi depuis kala basnap oyo basala na Chiba esala problème te esali problème lelo ka mpo basele oyo baza na kati ma banani bamusicien mosusu baza na kati en tout cas nga naza moi contre pena na parti wana mais sinon euh, soki attendre parler l'attendre parler oyokaki aza na raison mais soki tolandeli yango bien ya, ya autre chose à part ça. Ça tozonge tozona Jazz Kavulu. Moi je dirais ceci déjà na deuxième audio babi bato tout babloqué bato afali babloqué Chiba. Chiba. Oui. Or entre autres bato afali mpe mosusu Trésor Mukuna fait partie. Trésor akola na Junior Poche camarade mpenza bomwana oyo mwasi ya Régine Ilunga. Donc, Mobali ya Régine. Mobali ya Régine Ilunga Junior Poche yaya Elvis Bayanga. Donc soki mpe Trésor akangami photo na Régine to Régine ta mosusu maboti bakodésactive mpe Trésor Mukuna ozomona il faut kotika mutu na mutu na lisumu na ye lelo oyo soki Chiba bamemaki na Fali bon na poto poto eza paradis toboyi te mais tobosana mpe teke moto avivaka bien na mboka na ye yango moni président Félix Tshisekedi faut asala par tous les moyens Congo ezonga normal moto azalaka bien na mboka na ye mboka no oleki kaka nyonso mais par rapport à ki Congo ndenge eza boye moto kozala bien lelo ta mosu ozwaki chance ozwa mabongo ebele te otonga ta mosu lupango un jour ose retrouve yo moko délaissé baassistance sociale eza te yango babangaka vieillesse bovomokende okuta mosu na poto kuna baprise en charge eza ebele ebele et j'en passe mais poto en soi eza fin du monde te mais tokobosana te ke Fali aza bameilleur ami na ye oyo babandaki kokende na ye ntango alongwe pa ya Koffi Olomide. Je peux facilement citer quatre personnes: Edi, Bobo, Chiba, Patrick. Omona ere wana bato bandima ekutu nanu te ke Fali mpe boye mpe esuccès mpe koleka ta mosusu banani yango wana oyo banani yango wana ere wana idée eza te Fali oyembaka un jour na akeli ere wana idée ezali te un jour Fali akoma camarade ba Davido mpo Davido bango nde banzambe ya musique na Afrique. Idée ezali te Fali soki boye bango deja bandimaki deja na Fali batia Fali confiance, tu vois. Alors quelque part mpe na Fali faut pas kokabwana bacamarade oyo bozali na bango bien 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 kaka na bato bamoneli mpasi oyo bino bomoni te baye kozwa Fali ya kifali ya succès omona. Et puis nga nazoloba place namona clair te soki lelo oyo babinemi tout ya nani ya Fali foma babinemi tout ya Mimi et en même temps binemi tout ya Fali foma babinemi mpe ya Chiba, c'est que tocomprendre yango mpo Fali aza en bon terme na Wera, c'est que Fali akangisa mpe Wera ennemi. Mpona? Mpo Wera azwi Nyamakor. Oh. Nyamakor afinga mpe ye Fali na mwasi na ye omona sikoyo Wera azwi Nyamakor na Mampata. Bref, maison ye bazwi Nyamakor, c'est que Fali mpe ayina Wera mpo asolisi motu oyo akosolisa te oyo amange barespect, tu vois. To bakongole biso tout et puis orchestre eza nango armé te eya place ya malamu toye toseka tobina tosola mambo ebele ebele ya bien mais comme oye na baorchestre okuta ambiance moko ereni lokola neti na nayebi te na alkaïda mo place moko bakotia bapoison do oyo bato bakangi elongi kuna to bakangi elongi. C'est une des raisons tinga kokana oke place bamusicien bazalaka te. C'est une des raisons napusanaka mingi mingi na barépétition bamusicien te loba peut-être concert nakoya ngai soki déjà mpe concert nakanga déjà elongi biro tosola libanda ya musicien mais na concert na solution te et soki bamo bonjour, ah, bonjour, ça va. Déjà babiro bayebela koloba na français te na mingi na français mpona kata couper court omona ah, ça va, comment tu vas, ah mais toi, ça fait un bail na quel moment en français mpo okosoloba nanga mingi te. Amo biro moko tala mo. Oyo moto abosani adresse to ndeni biro akimi. Omo epi ngai yango baconcert bamusicien nafutaka billet nanga mpona bona etema lokola groupie, lokola journaliste moko, lokola vulgaire monsieur otelemi kaka boye neti nde bakente nde basalaka baketelema baconcert lokola mwa moke. Ngai nakoka bongo te. Ngai fo nafuta billet, navanda mpenza na mesa lokola kalaka, navandi na mesa na se respecter. Mais na cas ya poche na cas ya nani ya Chiba, en tout cas c'est malheureux. Et puis Mimi, c'est ma sœur, maman na biso azali camarade ya mama na bango e baye bango nyonso aboma kuna me bacamarade. Donc grand frère na nga Titi Mayabala, short church ntinu. Donc c'est vraiment la famille baba na boma boye na boye, ba petit frère na ye, bamamista na nga. Et j'ai pas du tout apprécié, j'ai pas du tout apprécié l'arrogance, voilà, que de bosana nga na vie na yo. Ata moto abomi motu, bapesaki ata temps. Ah, voilà, bosana nga na vie na yo et puis mokolo tokokutana, omona momo na osala yo. So oza mpe na Fally yango. Ah, donc, je sais jour pas. Ozala na Fally na kosalela omona basala yo. Eh, je sais pas, omona nayebi te crime yango ya makasi asali ya nini. Ntango mosusu mpe akende epa nani ya Régine mpo ayebisa ye: ah Régine, oyo solo mabe mpo na prese, omona neti oko Cristiano prese wana eza mamino miziki, mais longolaka nana mpo na nasala ne baémission te, na nasala ne bavideo lokola déjà Peniel te, na nasala ne baboye na boye te. Akokende ta mosusu bongo, longolaka même Nana Ketchup na makambo wana. Ntango mosusu yango makambo basololaki, omona. C'est jamais. Et puis, Fabrice aloba mikolo oyo, la paix est plus fort que la haine. Omona Mimi en soi boye na Régine boye la paix nini? Omona toza pa bato, hein, toza pa bato. Bon, nga azoloba na part na nga nde nayebeli. Toza pa bato mpo lelo héritier so aza na concert, Régine osenga ba invitation. Eh, wate pesa ba invitation ba copine na nga totina bango poto e baa kitoko, bo préserver biso table. De même Mimi mpo osaka bongo bafali popa. Omona sikoyo impact na bino epa bamusicien au juste naki mama présidente pour Régine, mama présidente epa héritier, Mimi mama présidente epa Fally. En quoi mpona kotise ba haine nata orchestre? C'est pas normal. C'est une des raisons nga nalobaka na kozala na nga mutu ya mutu te. Nga nalingaka nanga musique ya Fabregas, na fanatique na ye, nalingaka Depuis, nalingaka Innocent Balume, mais répétition na bango nakendaka te mpona boyi na nga mutu moko boye, mama présidente moko bima kuna epa Fabregas ayo manke nga respect mpona na kokoka te. Omona yango mikolo kwa apesa déjà challenge na banda déjà mambo ya hotel ya luxe, tokonya koso ya baavion ekomaka na mati na avion na première classe, navandi wana olide mo okoti mpo balide to na liste balide bamimona bakakwa banzambe. So opesanga mbote apa, ah bonjour, to biso osola moso baninga mbote mpe na banda te, nakotala mpenza na songi ya lisu boye, natali yo boye, nadongoli yo. Onchakuni. Eh, nadongoli yo. Soki oye neti komeka neti oya kosimba nga, ekozala mama ya likambo jour yango na aéroport. Omona, eh, donc avion ekokende te, ekozala mpenza doki tokoviangula, tokotanga na wana na kati ya aéroport, ezala somme. Tu vois, vraiment c'est n'importe quoi. Nayokeli Chiba mawa en tout cas, nayokeli Chiba mawa en tout et pour tout. Tobosana te ke Chiba aza na mokanda te. Aoki héritier aza na studio, héritier akaba koleka bamusicien nyonso. Nga aza nanga moto ya Fabrigas, nanga moto ya Deplick, moto ya Innocent Balume, mais héritier akabaka koleka Innocent, koleka Fabrigas, koleka Deplick, koleka bamusicien nyonso de vieux Rambo ti soki na nani yango musicien asuka, héritier akaba koleka bango. So Chiba azali na mokanda te, asalaka na ye te. Aoki na studio ozo na Lafayette wana, héritier aza wana. So akei mwa tumutumu nde kozala ita kofine mwa kasa na ye, akende te. En plus mpe babosana te ke bahéritier na bachiba wana baza bango na bango bana Bandal. Voilà. Tu vois, ils peuvent Musique ekendaka na bato. Non, franchement, nga so azali musique musicien fana beta neti orchestre nani nayebi te, na mona orchestre moto obeta te, eza mawa mingi. Sikoyo bango nyonso wana mpe ta mosusu na neti neti bacyprien, bafergani, babloke mpe Chiba, c'est du n'importe. Eloko mabe ke Ferrani déjà alobaki yango, bakoma Ferrani mpe eza na kati kaka nde Ferrani alobaki bongo nde presse alobi eza, c'est-à-dire que message wana déjà Ferrani déjà aza au courant na nyonso wana déjà. C'est pas normal. Do bino bamibali mpenza ya solo, bomema bapoils nyonso, baparti to bapoils ya moto ekozala wana, basi mpe na ndako bafuta na bango bino te, so bazodicte bino ndenge wana, bamema bino na lisumu et vous trouvez ça normal? Omona bongo mpe na fois na liloba koloba te, par exemple déjà ke ah bobomaka moto hein, ya biloko pamba, bokipe yango te. Bino mpe boexécute mibeko ekwei. Ah, bwa mibali te, Nzambe, so bosali mpe bobloke Chiba, bwa mibali te, pardon. Omona parce mobali elingi koloba te ke yo nde okusha na bafille tout ya Paris to ya New York. Mobali, c'est la tête. Omona comment moto akomema nga lisumu gratuitement? Nani yo, nani Yvette ovandi moto moko asala na émission atina moto na nga, moto asala moto te, ata mosusu baleke cu bamona mabe mpe basola te, ngabi te, yo okotama baleke cu te, ati nde moto basoki moko osala émission sebo botune tolobaki yango, toza na Aruna, tokolinga te ke neti tous les mutu oyo asola na Lekechu toma ennemi na yo to nyonso soso to nani Lekechu, ezalaka te. Omona, donc omema moto na lisumu na makasi. Do bino mpe ondimi bino kosumuka, bobloquer Chiba, bope banzambe te, mpe Chiba mpe apemaka bino te, opesi yango Héritier kutu bamisi babiro ya misa mono panze sango aza na sida, aza na sida, mais biro wana akufa, Héritier na sida na kondi kotambola. Omona, do bino mpe bloquer Chiba, bino ya mosusu bokufaka liboso ya Chiba. Chiba kondendeka kozala kaka kutu ta mosusu mpe babaka quelque fois le malheur est bon. Ta mosusu na kokanga wana, bino na Chiba nde bolingeli wana mambo. Chiba mpe efungwama, ozwa mpe mokanda, mambo mpe ebele mpe efungwami, tu vois. Donc nakoba neti na ndenge wana, toyeka midi ya 14 te nde toya boye na Congo. Moto ya likolo ya moto aza te, misa aza lokola Nzambe na Congo aza te. Bango nyonso betaka misiki kaka ya kocopier copier nzembo mwa kala to nzembo mwa kala to nzembo mwa kala. Misa eza kaka nzembo nini malonga, misa Congo bayeba kaka chéri na nga na miso soki flatter kaka Jeff Jadlentinta pion kaka koseka bambongo. Banzembo nde malonga misa bosala nano ya Congo, eza Héritier, eza Fally, eza Ferre. Banzembo nini? Nana composant nzembo lokola mabele nani, ebale ya Zaire? Nana sa nzembo lokola ebale ya Zaire? Fally, Ferre to Héritier? Ebozi koembrouiller bato na misiki na bino na con, franchement, hein? Fabregas to Déplique, bino toyemba nzembo na bino banal. Omona, oh là là, botika mpe. Nana composant banzembo lokola Sacramento ya nani, ya nani, ya Tabulei? Oh, kama nzembo no normal, basi bakisi ebele. Hein? Oh là là, botika Chiba, okokufa te, ezala mobali. Mobali eya décision ntango mosusu ndenge okabwana wana banzambe wana, place yo okende kuna mpe porte no mpe efunga mosamba ebele ya bien. C'est dit n'importe quoi. Omona, donc Fally akomi Félix Tshisekedi. Oh là là. Ah. Non, tu sais, pour ajouter, je peux dire ceci. Polanga, aza mutu na bango esika bauti toyebi te. Vraiment baluka na kointerpeller, bayoka ye mpe nano, ata moto abomi bayokaka ye. Donc bameka na kointerpeller, bayoke mpe nano, bayoka so eza vraiment likambo mosusu te to eza kaka likambo wana. Mponi mokili ekóma kaka fo moto akende bondela kaka bato moko bafuta mpe mbongo te? C'est de n'importe quoi. Yango mona so likambo ezali. Basi bamesani. Musique ekendaka na bato. Non, franchement, nga so azali musique, musicien fana beta neti orchestre nani, nayebi te. Na mona orchestre moto obeta te, eza mawa mingi. Sikoyo bango nyonso wana mpe ta mosusu neti neti bacyprien, bafergani, babloquer mpe Chiba. C'est du n'importe. Eloko mabe ke Ferrani déjà alobaki yango, bakoma Ferrani mpe eza na kati kaka nde Ferrani alobaki bongo nde presse alobi eza, c'est-à-dire que message wana déjà, Ferrani déjà aza courant na nyonso wana déjà. C'est pas normal. Do bino bamibali mpenza ya solo, bomema bapoils nyonso, baparti to bapoils ya moto ekozala wana, basi mpe na ndako bafuta na bango bino te, so bazodicter bino ndenge wana, bamema bino na lisumu et vous trouvez ça normal? Omona bongo mpe na fois liloba koloba te, par exemple déjà ke ah, bobomaka moto ya biloko pamba, bokipe yango te. Bino mpe boexécuter mibeko ekwei. Ah, bwa mibali te, Nzambe, so bosali mpa bobloquer Chiba, bwa mibali te, pardon. Omona, parce mobali elingi koloba te ke yo nde okusha na bafille to ya Paris to ya New York. Mobali, c'est la tête. Omona comment moto akomema nga lisumu gratuitement? Nani yo, nani Yvette ovandi moto moko asala na émission atina moto na nga, moto asala moto te, ata mosusu baleke cu bamona mabe mpe basola te, ngabi te, yo okotama baleke cu te, ati nde moto basoki moko osala émission sebo botune, tolobaki yango, toza na Aruna, tokolinga te ke neti tous les mutu oyo asola na Lekechu toma ennemi na yo to nyonso soso to nani Lekechu, ezalaka te. Omona, donc omema moto na lisumu na makasi. Do bino mpe ondimi bino kosumuka, bobloquer Chiba, bope banzambe te, mpe Chiba mpe apemaka bino te, opesi yango Héritier kutu bamisi babiro ya misa mono panze sango aza na sida, aza na sida, mais biro wana akufa, Héritier na sida na kondi kotambola. Omona donc bino mpe bloke Tshiba, bino ya mosusu bokufaka liboso ya Tshiba. Tshiba konzela kozala kaka kutu ta mosusu mpe babaka quelque fois le malheur est bon. Ta mosusu na kokamwa na bino na Tshiba nde bolingeli wana mambo Tshiba mpe efungwama, ozwa mpe mokanda mambo mpe ebele mpe efungwami, tu vois. Donc nakoba neti na ndenge wana toyeka midi ya 14 te nde toya boye na Congo, moto ya likolo ya moto aza te, misa aza lokola nzambe na Congo aza te. Bango nyonso betaka miziki kaka ya kokopie kopie nzembo mwa kala to nzembo mwa kala to nzembo mwa kala. Misa ezalaka kaka nzembo nini malonga misa Congo bayeba ya kaka chéri na nga na misa soki flatteur kaka Jeff Jadlentinta pion kaka koseka bambongo banzembo nde malonga misa bosala nao ya Congo, eza héritier, eza Fally, eza Ferre. Banzembo nini nana kompoza nzembo lokola mabele nani ebale ya Zaïre, nana sa nzembo lokola ebale ya Zaïre, Fally, Ferre to héritier. Mais bozo embrouiller bato na misiki na bino na con, franchement, hein? Fabregas to déplique bino to banzembo bino banal omona. Oh là là, botika mpe nana kompoza banzembo lokola Sacramento ya nani ya nani ya Tabulei. Oh, kama nzembo no normal basimbakisi ebele. Hein? Oh là là. Botika, Tshiba okokufa te, zala mobali. Mobali ya décision. Ntango mosusu ndenge okabwana na banzambe wana, place yo okende kuna mpe porte no mpe efunga mosama ebele ya bien, c'est dit n'importe quoi. Omona donc Fally akomi Félix Tshisekedi. Oh là là. Ah. Non, tu sais, pour ajouter, je peux dire ceci. Mpo na nga, aza mutu na bango esika bauti toyebi te. Vraiment baluka na kointerpeller, bayoka ye mpe nano. Ata moto abomi, bayokaka ye. Donc bameka na kointerpeller, bayoke mpe nano, bayoka so eza vraiment likambo mosusu te to eza kaka likambo wana. Mponi mokili ekoma kaka fo moto akende bondela kaka bato moko bafuta mpe mbongo te. C'est de n'importe quoi. Yango mona so likambo ezali basi bamesani, la famille reste la famille. Po bino so bloquer motu, bofandi motu réunion ka po motu wana esine bolingo mpa moninga nde motu Nzambe asali. Donc en plus azalaki na libanda. Je Ata azali na kati, Héritier azali na kati na studio, Héritier akabaka na ye koleka misa nyonso nyonso bayebi. Héritier apesa mwa tumbutumbu na ye azwa te business nde omona. Oza pamba te. Ndenge eza boye, ndenge eza boye, donc bolingai peut-être Tshiba yebisa bino te présent no calme to ma présent no calme natielaki poison, bongo osepela tika na tie bord natieli poison sisi, bongo mona ngo sikoyo bien, bongo osepela ese bongo bokoka ngo ke Tshiba biso atieli mini atieli régime ya poison, bongo ozala l'aise. Botika ko mpo bosala semblant musique yango mpe ya bino te. Jour akufa, ndako na biloko nyonso bozwi nyonso ya ye moko leader wana. Bino so bokota mamongo eza même régime na mimi, botala bafili na bino. Oh. Eza baproblème mpo na ngai. Bainterpeller nanu, bayoke ndeko na bango baza ne kala oyo batonga ensemble, toyebi te basouvenir oyo balekisi ensemble, toyebi te. Mpo na ngai, bainterpeller nanu, bayoke nanu, bazwele nanu décision mbala moko te. Bayoki tanti Mimi, me bayoki ye te, bayoka bango nyonso mibale. Bon, tanti Mimi mpe so na comprendre lelo epesalaki eza mpe kanda, tu vois, hein? Kanda surtout so ya mutu boyokanaka te, parce que l'attente parler ocomprendre ka yokanaka te na Régine. Bon, na mitie na place na natali ke mutu monga nayokanaka na ye te sikoyo, ou soit Karine ou soit Lekechu apublie na Snap, na osilika, na osilika. En tout cas wana mpena na osilika, ata aza mobali no, ata aza so mobali ya Karine, ata aza so moninga na, ata so aza meilleur ami no, ata aza mwasi no. Donc omona ke musique ekendaka na bato. Non, franchement, nga so azali musique musicien fana beta neti orchestre nani nayebi te, na mona orchestre moto obeta te, eza mawa mingi. Sikoyo bango nyonso wana mpe ta mosusu na neti bacyprien, bafergani babloke mpe Tshiba, c'est du n'importe. Eloko mabe ke Ferrani déjà alobaki yango, bakoma Ferrani mpe eza na kati kaka nde Ferrani alobaki bongo nde presse alobi eza, c'est-à-dire que message wana déjà Ferrani déjà aza courant na nyonso wana déjà. C'est pas normal. Do bino bamibali mpenza ya solo bomema bapoils nyonso, baparti to bapoils ya moto ekozala wana, basi mpe na ndako bafuta na bango bino te, so bazodicter bino ndenge wana, bamema bino na lisumu et vous trouvez ça normal? Omona bongo mpe na fois liloba koloba te, par exemple déjà ke ah, bobomaka moto hein, ya biloko pamba, bokipe yango te. Bino mpe boexécute mibeko ekwei. Ah, bwa mibali te, Nzambe, so bosali mpa bobloke Tshiba, bwa mibali te, pardon. Omona parce mobali elingi koloba te ke yo nde okusha na bafille to ya Paris to ya New York. Mobali, c'est la tête. Ouais. Omona comment moto akomema nga na lisumu gratuitement? Eh, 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 nani yo nani, eh, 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 Yvette ovandi moto moko fasa na émission atina moto na nga, moto asala moto te, ata mosusu baleke bamona mabe mpe basola te, ngabi te, yo okotama baleke cu te, ati nde moto basoki moko osala émission sebo botune tolobaki yango, toza na Aruna, tokolinga te ke neti tous les mutu oyo asola na Lekechu toma ennemi na yo to nyonso soso to nani Lekechu ezalaka te. Omona, donc omema moto na lisumu na makasi. Do bino mpe ondimi mno kosumuka, bobloquer Chiba, bope banzambe te, mpe Machiba mpe apemaka bino te, opesi yango Héritier kutu bamisi babiro mise mono panze sango aza na sida, aza na sida, mais biro wana akufa, Héritier na sida na kondi kotambola. Omona, do bino mpe bloquer Chiba, bino mosusu bokufaka liboso ya Chiba. Chiba kondinaka kozala kaka kutu ta mosusu mpe babaka quelque fois le malheur est bon. Ta mosusu na kokamwa na bino na Chiba nde bolingeli wana mambo, Chiba mpe efungwama, ozwa mpe mokanda, mambo mpe ebele mpe efungwami, tu vois. Donc nakoba neti na ndenge wana, toyeka midi ya 14 te nde toya boye. Na Congo moto ya likolo ya moto aza te, misi aza lokola Nzambe na Congo aza te. Bango nyonso betaka misiki kaka ya kocopier copier nzembo mwa kala to nzembo mwa kala to nzembo mwa kala. Misi eza kaka nzembo nini malonga misa Congo bayeba ya kaka chéri na nga na misi ozoki flatter kaka Jeff Jadlentinta pion kaka koseka bambongo. Banzembo nde malonga misa bosala nao ya Congo, eza Héritier, eza Fally, eza Ferre, banzembo nini? Nana kompoza nzembo lokola mabele nani, ebale ya Zaire? Nana sa nzembo lokola ebale ya Zaire? Fally, Ferre to Héritier? Ebozi kombrouye bato na misiki na bino na con, franchement, hein? Fabregas to Déplique, bino toyemba nzembo na bino banal. Omona, oh là là, botika mpe. Nana kompoza banzembo lokola Sacramento ya nani, ya nani, ya Tabulei? Oh, kama nzembo no normal, basimbakisi ebele. Hein? Oh là là. Botika. Chiba okokufa te, ezala mobali. Mobali eya décision. Ntango mosusu ndenge okabwana na banzambe wana, place yo okende kuna mpe porte no mpe efungwa mosamba ebele ya bien, c'est dit n'importe quoi. Omona, donc Fally akomi Félix Tshisekedi. Oh là là. Non, tu sais, pour ajouter, je peux dire ceci. Polanga, aza mutu na bango esika bauti toyebi te. Vraiment baluka na kointerpeller, bayoka ye mpe nano, ata moto abomi bayokaka ye. Donc bameka na kointerpeller, bayoke mpe nano, bayoka so eza vraiment likambo mosusu te to eza kaka likambo wana. Mponi mokili ekóma kaka fo moto akende bondela kaka bato moko bafuta mo mpe mbongo te. C'est de n'importe quoi. Yango mona so likambo ezali. Basi bamesani, la famille reste la famille. Po bino so bobloquer motu, bofandi motu réunion kaka po motu wana esine bolingo mpa moninga nde motu Nzambe asali. Donc esa En plus azalaki na libanda, je lui ata azali na kati, Héritier azali na kati na studio, Héritier akabaka na ye koleka misa nyonso nyonso bayebi. Héritier apesa mwa tumbutumbu na ye, azwa te business nde omona. Ndenge oza pamba te. Ndenge eza boye, ndenge eza boye, donc bolingai peut-être Chiba yebisa bino te présent no calme, to présent no calme, natielaki poison, bongo osepela, tika na niatie bord, natieli poison sisi, bongo mona ngo sikoyo bien, bongo osepela ese bongo bokoka ngo ke Chiba biso atieli mini, atieli Régine ngo poison, bongo ozala l'aise. Botika ko mpo bosala semblant, misiki yango mpe ya bino te. Jour akufa, ndako na biloko nyonso bozwi nyonso ya ye moko leader wana, bino so bokota mamongo eza même Régine na Mimi, botala bafili na bino. Oh. Eza baproblème mpo na ngai. Bainterpeller nanu, bayoke ndeko na bango baza ne kala oyo batonga ensemble, toyebi te basouvenir oyo balekisi ensemble, toyebi te. Mpo na ngai bainterpeller nanu, bayoke nanu, bazwele nanu décision bamoko te. Bayoki tanti Mimi, me bayoki ye te, bayoka bango nyonso mibale. Bon, tanti Mimi mpe so na comprendre lelo epesalaki eza mpe kanda, tu vois, hein? Kanda surtout so ya mutu boyokanaka te, parce que la tante parler, ocomprendre ka yokanaka te na Régine. Bon, na mitie na place natali ke mutu monga nayokanaka na ye te sikoyo, ou soit Karine ou soit Lekechu apublier na Snap, na osilika, na osilika. En tout cas wana mpena na osilika, ata aza mobali no, ata aza so mobali ya Karine, ata aza so moninga na, ata so aza meilleur ami no, ata aza mwasi no. Donc omona ke wana mwasi na nga tokóma na ye nde natie motema na se. Peut-être mpe tanti Mimi ayebi barelation oyo nani Chiba aza nango na Régine te. Peut-être ayebi relation Régine aza nango na Chiba te. Yango mpe esalaka asilika. Donc on ne sait jamais. Ah, oh, c'est normal asilika na niveau wana parce que azalaka na ye, bamoni ye na mutu bo bayokanaka te, esalaka bien te. De même so totia yango na part héritier ke non, héritier nde aza nazalaka peut-être na nokozwa nani neti Charlie Rubenga. Héritier amonaka Jael mpo Jael aya moto ya F victime towanga. Héritier amonaka Jael ayekaka mafoto na Fali na le club jour ya tournage ya clip, ya clip ya nzembo wana ya Janspile boye. Omona bakangami nde photo, omona basala basnap batu et tout. Héritier asalango problème te. Ça dépend. Ça Oyo ezalaka na dépend. fiesta. Likambo ça dépend mpe ya mutu. Ayebi que Jael Wape Jael journaliste. Azozala na héritier. Non, c'est pas la même chose. Mais C'est akenda pas na la même Fali, mais chose. wata azwango mpe Non, problème c'est te. pas la même chose. C'est pas un Oui, bon c'est exemple. normal, Non, oui. c'est pas un bon Ndeti exemple. nga na C'est pas la likambo même chose. Zela, Non, pardon yo nde Yvette, ozelanga. attends, zela. Yo nde ozelanga. Ngai Eh. nasolaka déplique bien, mais wata asolaka déplique te, guerre ya makasi ya Mais kindoki. bino bo bajournaliste boko se comparer te na Ekoma mutu bongo. na ye, non. Lelo bajournaliste akuna bayaka C'est ya biso biso différent. toke pa Fabregas te. Non, eza Bajournaliste baza pembeni, baolinga te. Il pas Fabregas. Te, toza ndenge moko te. Yoka. Eza équipe nationale te. Lelo eza bongo, makambo ebeba. Wana sikoyo bokomema. Mais tochange sango, tozongeli, tokomi neutre. Musique yango mpe mabe. Soki totali bien na nature de choses, soki tolobi tobalusa yango ke non, Hervé Mwanza ake studio ya Fali Ipupa, Zela, ekosala tomonaki lelo Jo Modango babebanaki na héritier mabe. Jo Modango, Fali, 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 mais fête ya Dio Modango toleka nani ayaki? Héritier yango kaka ti soki bato bokotaki tour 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 atere wana botikali na mite, c'est-à-dire ke bamise bayaka bato akotika yo, akokitisa yo mpe. C'est ça, nakozi shuta. Mutu mosusu, bato nyonso Yango bazala na musicien kaka comportement moko atoza na te, musicien le zala no kaka mayele, kozala no mpe kaka mukama mukama musicien mpe te. C'est ça. Mpe neti boye nga na ebayisanga ma musicien nakoluka ça. nanga na mutu nyonso bien. Oyo akondima nga, ndimi nga. Oyo alingi nga neti ya minito gaz na ngai, Innocent na ngai, Déplique na ngai, Robino na ngai, naza na bango, bakenda komona mpasi te. Mais héritier aza vie na ngai. Ah, na tshakuni mpe iva epesa message ya suka, pesa mpe makambo te olobela kuna. Mwana badédicace na yo. Merci Mabiri. beaucoup. Mabiri. Merci na ba Julia Weston, Julia Weston. Julia Weston. Ouais, Julie Donc, Weston. ba Na London, ebele oui. na kati ya London. Babizu na yo, babizu na Sia Molex, Aigle Noir, Motema Motema Anna. Anna la patrona. Julie Weston, otanga bien Julie Weston, hein? Julie Julie Weston, Weston, la grande dame. La grande dame na Londres, alingi yo mingi. Julie Weston na Londres. Ah. Nga mpe. Bato ya Londres baza koya aboka Pauline na kokufa Pauline. Non, au moins, il a vu, faut ozala quand même reconnaissant. Il faut pas ozala trop ingrat. Boloba trop, bolomona trop awa. Chiba awanga na Fali te lelo. Voilà, maintenant boyeba yango mpe Oui, bokanga c'est yango. normal, oui. Chiba et Fali, si on connaît Chiba, c'est pour Fali. Chiba yemba te. Au moins tu babeti lo Omoni Karine leke to baleti Karine lelo na omoni pardon. bokatanga. Loba. Depuis bobandi na Nga mpe sisi mposa fil koloba d'idée ata ye. moko Eh, te. loba. Depuis bobandi na sisi fil d'idée ata moko te. Boyeba mpe ke Chiba, totali na Chiba pena ya ye moko boye ya normal, aza ne mobali akokani koyebana ndenge ayebana, mais mpo na Fali nde abima na basi misusu. Mpo na Fali nde esalaki bato bayeba ye. Akoki mpe kozala kaka na kitoko na ye, mais atikali gigolo to atikali garçon mo normal. Ah, ata abima na mwana président te, mais abima na bafille ebele mpo na Fali, mpo bayebani, mpo bayebi kaza camarade ya Fali. Oboyebisaki Chiba nde aza wana, ata mwasi moko te abima ne mpo na Fali, camarade à Fali. Eh, il faut ça quand même reconnaissant. Non, ça c'est l'ingratitude tout fait. Ça c'est l'ingratitude tout fait. Ba Tout fait. vérité. C'est l'ingratitude tout Ekoningisa fait. lelo na poto lelo. Soki toyeba Chiba lelo, Eh. eza mpona grâce à Fali. Abwaka ye trop Chiba, Chiba mbe Chibambalo. Tomona dosa libanga eza monene koleka na ye moko mutu. Donc toyeba ye mpo na Fali. Donc soki lelo famille na ye F victime esali ye problème mpo azalaki na basele oyo to na banini, soki balingi te, asala ye moko mpo na nga mpena azongela famille na ye. C'est-à-dire que Parce ennemi que nanga comme ennemi na yo Yvette. Oh. Mutu nyonso faut ba relation ni faut ba relation ni. Ennemi na yo, ennemi na Faut nga ba relation, faut ba relation. Omo, loba nayeba te. Faut ba relation ni boza. Loba nayeba Na te. kuti na runa na bebe na runa na pe na pe ennemi na yo. So oh, ngai na Aruna. Te napesi exemple. Eh. Toyebana déjà avant yo. Kasi. Eza ndenge moko te soki oyebani na nsima na nga. Faut koyeba kaka kosa na makambo. Aza l'ennemi. Nalobi il peut éviter. Omoni Leketchou, il peut éviter. Neti lo gère ba Thomas Milona na Fivette. Nazokoka kutu koloba te, koto okutu makasi, koto bazoloba makasi, donc nakoka kutu koloba te. Naloba sikoyo ndeni ata yo moko. Naloba nde nini ata yo moko jazz to na émission mais te ba Leketchou osala. Toloba nde nini? Donc tu vois, na vie peut faut la gratitude. La gratitude, c'est très important. Pour la mm. la famille, parce que valeur peut-être pendant personne est victime, et on te personne à la team. Peut-être na la team bopesa yango na premier temps mpo bayebi ke otiki famille no mpo na bango. Après okuti déjà bato, okuti déjà bato esika okende, okuta deya bato deya balona misisa. Oyebisa nga te ke Tshiba soki aye lelo na la team oleka nani Patrick, nani Patrick Kimbuta na gaz. Oyebisa nga te ke Tshiba soki aye lelo na, na nani na, na la team oleka Rubesh na gaz. Donc mutu na mutu ana famille na ye. Omoni lelo Karine azala pa Fabregas. Atondwaka lelo Fally Karine apa héritier pe abengani ebele eh. Karine pe adondi eh. Eza ndenge ozoya na makambo ndenge nini lelo kosolola na mutu. Lelo Karine azali pa Fabregas, toyebaka Fabregas nde ya Karine, mais lelo pe héritier. Eza normal, yango biso tokomaka bongo. Lelo Karine passe imposant. Akokoma na pe ba chaîne eza ebele ezoluka bato. Abandon de poste. Pesa ba dédicace, mabiri mabiri. Te, lelo napesaka DM. Dem, ah, gros bisous. C'est Dem. Voilà, bambote ebele voilà. Na Dani Kadima, le boss Dani Kadima, Winner Service. Dani Kadima, Winner Service, Dani Kadima, Dubai, ata ko tchaku na Dani Kadima. En tout cas, ah. Nakobosana jamais Mr. Nanga Adamo Business P. Herman Ngumba. Et puis Herman le plus riche à diaspora. Ah. Le plus beau ya bato nyonso bazala libanda mboka. Ah. C'est Herman Ngumba. Ah. Napesa mbote ebele, Vilever ami ya Misi pe clin d'œil spécial. AG Fanfa Longa. AG. Nakanisi émission parce que émission eza suka sombe suka misala. Nakobosana jamais. Et de même bana Tunisie, bana Brésil, bana Turquie. Bana Tunisie, bana Brésil, bana Turquie, bana Luanda pe Serge Tata Kibokolo na Reine Vitaran Koya yo yango wana. Félicitations encore une fois na ma nièce chérie Tabita Mayunga motema ya JC Chico Tambwe na ba Lacoste oyo kitoko lokola chemise nayebi te so Lionel oyeli nga Lacoste ya boye eza chemise oyebana te nga moko ya moto ya liboso ata na Kisasa ya boye bato tala nga na nzela merci et puis merci na assistance ya Fifi Firenze Scapel Kandolo tala bana bazosukola et de même na Yannick Yura Binez Mbembo, bonne chance et beau vent na BM télévision officielle. Jaël Show avec Jaël Show TV, officiel kaka, Jaël Show TV. TV. Et merci aussi na prise de vie à Gilles Vassama et puis grand merci na yo Yvette Kalombo. Ya DM. Et puis na Leketchou nazaka na kamba na nga uti poto Lionel. Ah. Aza ba possibilité ah ba tumbu tumbu. Ah. Merci na bino. Homme to yiba ba camarade ba toi. Voilà. De gros Obwaka. merci. Ouais, non bwaka, kona bwaka tendel bo pesa na kanda ko loba te. De grands merci à ya René Mabiri Mabiri 26 ans en forme. Ye vie minu Mabiri Mabiri. De grands merci à Antoinette Samba à Genève. Donc Antoinette Samba à Genève, ba gros bisous na yo. De gros bisous à Benji Saïdi Kitima, le jeune marron. De gros bisous à Hussein Saïdi. Donc ba gros bisous na bino, ba ba double Rolex sonore. Donc Gigi Amnas, Olga Ikasha, ba gros bisous na maman Ruth de moi. Donc ba bisous na yo. Donc kala mingi te na ozala habillé par maman Ruth depuis Turquie. Voilà, merci na yo Yvette Kalong. Ana wesinga Turquie na moni ba vie na ngai Valimbala, na moni bana tout ya Turquie kuna eza maman ya likamba bi ba yagi ya bongembe, ba Nomi Kisolokele, ba Rigo Rambo, bino nyonso ba Axad, bino nyonso ba Berlo Tumba, ba bi Turquie kuna eza maman ya likamba lobi ba ba Ronald Yanga, ba Jerry Zinga la merveille, pe na moni Chris Fego ba bi le 28 juin naza na Chine wana bana ngwazu na kozala na ba Chris Figo na kozala na bino vraiment masa na nga kozala na ndeko na ye ya DJ tokozala wana vraiment na Chine wana na Ngwanzu possiblement na Ngwanzu le 28 juin Ngwanzu ekoyinda ekoningisa mabe wana onso alinganga sepelanga abonnez-vous massivement na Congo Liziba TV pe mois de mai déjà bomozwa ba film ya sika na Leke TV officiel ezali chaîne na nga privé pona bato nyonso. Merci na yo Yvette Kalombo, merci na Jazz Kavulu, merci pe na sita ya Lionel oyo auti Paris, tumbu tumbu eza wana makambo ya somo ezali wana Abraham Lokwa asala déjà 50 ans na poto mais aumeni na poto pe mingi te aza ba tumbu tumbu na ye. Merci na bino tomonani à la prochaine, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.